Canal Congo Télévision na nzela ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Lingala Mbote pe matondi mingi bipa ebinso bozuri baku ya kolanda biso ta Kinshasa ngumba mokonzi ya République démocratique du Congo tokofungula sango ya lolo ngamba Mouvement de Libération du Congo MLC pona kuyebisa na bino te banzenga tope ba jene lingombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba bazreki na bokuta ne boko ya mbala kaka mokolo mwalelo pona kuyanda na maloba Mayemona mboka Jekobe ya moko ya UDPS ya lobaki Nantina ya prophète politique Singa ya Pakebo Jean-Pierre Bemba Gombo Tronda Maso na lisungi ya Georges Libenge Babuli Beaucoup de niabane ya mouvement de libération du Congo MLC Mokolo ya lelo n'interfédération Oye zami na commune ya Kasavubu Ezalaki na tina nini Yuka lokole Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana Toti kala sekunda na ngambe ya Mouvement de Libération du Congo MLC pona koyebisa na bino te Mama Ani Odia moko ya bilombe basi ya lengomba ya Jean-Pierre Bemba Yempe ya pese ki makarisinene lobeli ya Georges Dibenge Babuli Sima ya bokuta ni bazaraki na yango mokolo malelo Ani Odia moko ya bilombe basi na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC Abeta kilo kole pona kokebisa Jacob Yanatina ya maloba ya lokuta oya kotisi na mitu ya bane ya Kinshasa pe ya Congo Democratique yokandingi ya lobaki Tokanisite na ngambia Union pour la démocratie et le progrès social UDPS bako benda matoyi na Jacobe ya te makambo ya boye ezonga lisusu te lokole ya Kongo
ndakisa ya mbongwana. Tukokuba sena sango yango bande kubalandi sasa epi pona kuzwa maloba ya mwana mboka Rene Bonganga mokambi ya lisange Bengami le bimbiste ye patikala kishimate aleka kikosara video pona kopese yano na mwana mboka Jekobeya. Toyo ka mwana mboka Rene Bonganga denga lobaki. Maingana repondre d'abord na propos ya certain Jekobeya responsable entre guillemets ya force du progrès à IDPS. On a eu à l'obaki contre VPM et à transport, président et à MLC. C'est l'OIE, Jekobeya, VPM et à transport, Azali, candidat, président à bureau SN. Mais après, Kokangisa, Kokmanyola, je me suis posé beaucoup de questions parce que na ebi ndeko ndeko wana mingi na tangwa Kabila bakanga kiye asalaki prison abimaki mais tebi ke prison ezale sika oyo ba redi kakabati mendenge ndeko abimi toujours sentir yango te. Et puis, le banque est allé, tant que vous tout ce que vous avez fait, vous avez fait tant que vous avez fait, vous avez fait. Parce que vous avez mis en prison, il faut changer un peu. Bah, tout ce qui se passe, même dans l'IDPS, toujours qu'à moi. Réflexion, vous avez fait tout à l'heure qui n'a pas vidéo, il y a un peu de l'IDPS, vous avez fait un peu publiquement. Que le secrétaire général na bango atika ka bango ba mela ba chambre et tout ça ba gene et tout ça. Est-ce que avant de quoi le baba ba propos na yona, est-ce que amela ki ba biloko na te? Ce sont des questions que naza ko bitu. Vous êtes candidat président du Sénat, il faut d'abord sénateur. Président Bemba azali VP metraso Azali sénateur. Comment à quoi vous allez candidat président à la Sénat? C'est ce qui me bouleverse. Parce qu'à l'obac Makambango, de voir battre Bélé et tout ça. C'est regrettable. Yango na kanisi, est-ce que nous allons lier la bilan qu'on a mis balété? Tant que peut Kabila Kanga qui est comme opposant, est-ce que à bêta et moi, ton amoko bouillé, yango, mais moi, raison à moi, mon boulot? Ou? Les amis, ils ont dit que le secrétaire na bango, le secrétaire général, il a contesté après ça, il a dit que le mélaka et tout ça, il a dit que c'était parce que le mouton était normal. Aïe, c'est la différence, c'est que pas aux candidats, dans le bureau de l'Assemblée, tout comme dans le bureau du Sénat, il faut d'abord député ou aux sénateurs. Mais il y a bien goûté. C'est grave. Mais la ligne d'amis s'adressait au chef de l'État. Moto yo azali komi réclamer proche na yo et azali ko respecter ma partenaire politique na yo te. Là c'est déjà un problème. Là c'est déjà un problème. Toujours Murango na bande ko na biso et surtout on a outu ko tanga wana. Respect d'abord na ba autorité na parti na moko exacte. Respect d'abord na mokonzi ya mboka exacte. Alors, ça pose des problèmes. Oh, il ça là. Moutignon soit capable de faire ça. Moutignon soit capable de faire ça. Na kosenga, na chef de l'État, oh, Zali, autorité de référence à IDPS, a tiré ordre. Parce que ceux qui m'ont causé un beau cas, vous respectez ma partenaire. Et pourquoi pas, ma poulet n'aille pas respecter ma partenaire. Donc on est tous capables de faire ça, ou de faire ça, même au-delà. Mais ce qui est important pour nous, c'est la responsabilité du chef de l'État Zanayamou. Toti Kalingomba ya mouvement de libération du Congo MLC, tout le Kanasango Terimbula Matari et Kolotopé gouvernement, pour que Yébi Sanabino te maman Akasia Bandoubo, la ministre des Affaires foncières, à Kambaki Bongo, qui t'a lié au colline, n'est-ce pas, Mokromalobi Moleki, Tina Yango Zalaki Penzanini, Tolanda.
Ministre d'État, ministre des Affaires foncières, Mama Acacia Bandoubola Mbongo, elongo na moninga waye ya urbanisme pe habitat Crispin Badu, bazalaki na likita uta mokolo mwalubi muleki, mwazomi na motoba sanza ya sambo, awa na ngumba mokonze Kinshasa, pe likita liango, litraki mingi penza mwango tope projet ya Cité du Fleuve. Nantango Azwaki Maloba, ministre d'État, ministre des Affaires foncières, Acacia Bandoubola Mbongo, alekaki na kotali sate liki tabazraki na yango lizraki na ntina, yako yekolo na bozindo mpenza kontra, ezere kosangisa yoko epai ekolo Congo démocratique, mpe epai susu, société bengame akwoud, oye tiamaka maboko uta mobu yankoto mibale na libwa mpe kotala lolenge kani yango ezere kotambola kino moi mwalelo. Nzokande ministre ya urbanisme mpe ya habitat mwana mboka Crispin Badu, oye azwaki maloba nsima ya mineta Acacia Bandoubola Mbongo, alekaki na kotali sate protocole d'accord tope bibembano kati nekolo Congo démocratique mpe société AOUD ezere kotosa mapenza malamu te. Nangambo ya conservateur ya titre immobilier ya commune Walter Nshimba Sindwe yi alekaki na kotalisa liboso na ba ministre babale, alekaki na kotalisa te affaires foncières ezene penda kososolote kino mwe mwalelo likambetali Cité du Fleuve. Yango pe zale na kopesa kpokoso makasi mpenza mpo ya kobongola mikanda lelo oye koki mibu zomi na mitano. Epa Yesusu Bebaka te chef ya division ya cadastre ya commune ya Limete, ingénieur Robert Kalamba wa Kalembo, alekaki na kofunda société AOUD te bazali kopesa makokite na basali ya leta te baleka kosra misrami ya bango na lolenge lobongi kati nesika yango. Talantina, ministre d'état, ministre ya affaires foncières Acacia Bandoubola Mbongo, ayaki kozonga na dikambe tali koyekola ntope étude na sika yango mpambate eko bika kate soki mpela tope inondation ekomi. Mpo ya ministre ya urbanisme mpe ya habitat Crispin Badu, nantango azwaki maloba mpo ya kusolwa na bandeko ya société AOUD, abakisaki mpo na koloba te kontra eyetiamaka maboko uta mobu ya nkoto mibale na libwa ebongisaka te likambe tali kokabola mabele mpe kosala mutation kasi oye zere kosale manamo ya lelo e kesele musika penza na bibemba na tope akor oye tiamaka maboko uta eleko ena. Mpona yango ministre ya affaires foncières Acacia Bandoubola Mbongo, alekaki na kosenga te bibemba na tope akor mpe mobeko eleka na kotosama asukisaki mpona koloba te bakosala manso mpona bolamu ya ekolo Congo démocratique mpe na ntembe te kobatela ba intérêt ya ba investisseur. Bokutani oyo ebandaki mpe esukaki malamu mpenza. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Abengami na nkombo te Andy Mbomba zali acteur politique mpe mokolo mwalelo amekaki kopesa makanisi maye na ntina ya trêve eyebandeko ya M23 longo na ekolo Rwanda bazali kotosa yango soki mokete toyoka ye. Kotala ndenge makambo mazali koleka na monyere ya ekolo Congo démocratique epai wapi badongolo monsieur M23 be bazwaka lisungi ekolo Rwanda baboy kotosa na motema moko trêve eye bakambi ekolo Amerika basenga kikati na ekolo Congo démocratique ekolo Rwanda pe M23 mwana mboka Andy Mbomba Bosiakali moko ya bay politique kati na ekolo apesaki makanisima ye na lolenge loye trêve oyo M23 azoko viole na bito mesani si bon mabe bakonzi ya mboka o bazoka mamboka lelo a mon humble avis soit ils font du laxisme ou bien il y a des gens qui ne sont pas à la hauteur, il y a la tâche nabango. Comment ça se fait que le M23 n'a habité mbou en bas ou wapi et puis soutien bas au Rwanda qui est au Kimobeyebi? Le Rwanda c'est un petit pays, un boka moko ya mouké, dans le bango temps, il y a un boka mouké pour Navana na Goma, Nabi Mboka na très bien à Kenana Rwanda plusieurs fois. Le week-end, il y a un somme dans nos passants, on a Kizeni. Donc, Mboka na iri ko leke la bisote. Ceux qui ont leke la biso, ils ont la complicité na bato ou ils ont la bokonzi. Ce n'est pas normal. Parce que na journée moko, au côté de Rwanda possession. Mais comment un pays, un boka moko mouké, bon, et maté la biso? Donc, en conclusion, nan robete, ceux qui ont la bongo, c'est parce qu'ils ont la bato, nous avons facilité dans nos tâches.
bato bazo sala lango baza ba traître esengeli ba kangama sino yesale maté lokole ya ku ndakisa ya mbongwana tokokuba sina andimbomba sasa pepo na koyoka ndenga lobela kili kambetali mobondo beba zere kozangisa bana mboka kimya ne toka ya kwa mutu kimya kati nekolo ezra kanali tomba linene zambi epesa kanzela ya kotonga pe kotombola mboka kotala ndenge makambo ya mpasi ezra koselema ne toka ya mai ndombe wapi batomboki ya mobondo bazongeli susu makambo ya mabe mwana mboka andimbomba atikari simate na lisololi ya zaraki na yango ilongo na biso mokolo mwalelo andimbomba bosia kali apesa kima kanisima ye mpo na likambo liango yoka ndenge ya lobaki na maindo meso ki likambo salami na mboka ou bazana ba responsable sérieux bato renseignement moussa na bango ezali ke na chaque territoire ou bato renseignement bazali ba anticipara ba événement basara ba écoute téléphonique basara ba suivi basara ba infiltration ba royeba ma bemo rezo ya ba anticipant mais ceux qui n'ont pas l'impression bato ba ko anticipant ote donc ezana bato ba bi moussa la te so ba bi moussa la te ba cha bato ba bi moussa la alors esengeli exécutif azwa ba responsabilité na en main sinon a ko rendre ba compte lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sangwetere biyamba bosengere koyeba te bakambi eklezi ya santo katoliko basepre kiso ki mokete na lolenge mwana mboka korne na ngazwa ki maloba na yamba katoliko ya butembo trantina bameki kozongi sa makambo mansura molongo na ndire ya lokasira sango eye tolanda Sima na ye kuzwa maloba liboso ya bandimi eklezi santo katoliko oyezwami na Rutshuru na Mwanyele mweko Congo Democratique bakambi ya conférence épiscopale nationale du Congo Senko batomboli mingongo pona koloba te maloba ya Corneille Nanga mokambi ya Alliance Fleuve Congo AFC na Bokuse oyo azali kozwa lisungi okolo Rwanda bayebi yango soki mokete na nzela ya sangwe basakoli uta mokolo malobi moleki baisenko elongo na batata episcopo banso baekolo Congo Democratique basangani lokola moto moko pona koloba te maloba ya Corneille Nanga liboso ya bandimi eklezi ya santo katoliko ezalaki ya poisa to mpe surprise yango elakisi soki mokete ete eklezi ya santo katoliko bazali kopesa lisungi na batomboki bakambi bayamba katoliko bakobi mpona koloba te na moi mwa lelo ezali na mibeko miye mezali kopekisa na bokasi bonso likambo ya kopesa maloba na bai politiki onte ya ndako nzambe bakambi be eklezi ya santo katoliko bakobi lisusu mpona koloba te lotomo la bango lozali ya kosakola nsango ndamu ya mokonzi yezu kopesa lisungi na bato bai bazali kolela mpe kobondisa mitema miye mizoki na yango babakisaki lisusu ete bakokisaki mokete kosangana na bato babe baye balingi te ete bana mboka babika na kimya na ekolo na bango lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sangi sote bande kubalanti busengeli bongo koyeba te bakange mitope ba prisonnier ya prison centrale ya manono bango banso bakimi eleka ki boni boni tolanda République démocratique du Congo mboka ya makambo ebele mokolo na mokolo makambo ya ndenge na ndenge mazali kosalema nekolo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na moyi mwa lelo bosengeli koyeba te na mboka ya manono bato bazali mpenza na kimya te na ngambo ya Tanganyika kuna bosengeli koyeba te uta mokolo mwa lomingo moleki boloko ya Tanganyika nekolo Congo Démocratique oyo ezwami na ngambo ya manono tope prison centrale ya manono esika wapi bakangemi bazalaki na kati ya boloko na moyi ya lelo bango banso bakimi likambo yango lisalami na nzela ya libulu oyo bakangemi batimolaki na ndako ya boloko esika bango bazwamaki na moyi ya lelo na kati ya boloko ata mokangemi moko azali te na nzela ya bilili bozali komona bisika kani bakangemi bazalaki kovanda mpe kolala
mbeto etikali polele, ndako nyonso polele, babuki maninisa, babuki bikuke, batimoli libulu, mwana mwana abendani, ndako ya boloko, ya manono, etikali ya pamba. Eloko ezali ko bangi sabato penza ezalite, ko kima na bango na kati ya boloko, eko zangisa bana ya manono kimia. Zambi na kati ya boloko, bakangaki bango dikolo ya makambo mabema ya bazaraki ko sala. Awa kubabimi na kati ya boloko na ndenge ya puasa, tokanisi tebande kuna bisu ya manono, bako zanga ko batra mamalamu tope insekurite, eko koma lisusu makasi koleka na ngambo ya manono, na boye bakonziba ekolo, basengere ko sala manso penza, pona ko batra bandeku ya manono tebafanda na kimya, liboso ya bakange mi bae bakimaki na boloko ya Tanganyika oyo zwami na ngambo ya manono. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tokuba na sango ya biso pona koyebisa na bino bande kobalandite balabala e bandi ya kula pe kokoma gemena. Na etuka ya sud ubongi ezali penza malamu te polone mbo ya kitaki kuna pe ameki kopesa biso nsango na lolenge loye. Nzela soki ezali malamu boye bate yango ekopesa kama koki na bana mboka kotambola tope ko circuler na ndenge sengeli mingi penza na tango bazali kosala mimbongo pamba te kosunga kabango komema biloko tope kolongola marchandise nesika songolo pe kokende nango nesika mosusu. Pona kotali sate, na kati ekolo Congo démocratique, nzela ebele na kati ya bituka ezali penza ya kobeba. Ndakisa, nzela ya kolongwa mboka akula pona kokende geme na kuna netuka ya sud ubangi, ezali penza ya kobeba makasi. Bosengeli koyeba te, bana mboka bayeba mesana koleka nzela eye, bakomi penza na mikakatano ya koleka esika ena, poete, bagba eye kopesa kabango makoki ya koleka, esili bongo kobukana. Talatina, moko ya bana mboka abwaka kimbela epe ya bakambiba ekolo na lolenge loye. To bandite mbela eye kokomela bakambi ba ekolo pona kopesa biyano bya malonga pwete nzela soki ezali malamu te wana ezali penza monyoko lipo na bana mboka. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Botu kulanda wana lulaka ya Pauline Mboyo Bwanga tokosukisa sango ya bisho.